Internautes, bino oyo bosepela na culture, vous êtes amoureux ya art, voici pour vous la reine Nzinga TV pour vos divertissements, pour na ba leçons kitoko, ba théâtre ya bien, ba film ya bien, ba émission ya bien, ba découverte ya bien. Abonnez-vous massivement dans la reine Nzinga TV. Moi, votre humble serveur Gingombe Central. Donc, je vous invite à faire comme moi. Na mabonaki. Donc, na fini quand na s'abonner, na fini sur quand on se connaît aux eloko moko te. La reine Nzinga TV. Oui, bambote na biso partout bokutami, wabino aye la reine Nzinga, mwasi makasi molie vencedora, mwasi oyo alongaka bitumba. Lelo la reine aye lisusu liboso na biso po ete tomeka kosolola. Eloko nini la reine abombeli biso? La reine abombeli biso lisolo moko eza pena ya pasi mingi makasi. Lisolo yango esali pasi. Tango nayokaki yango, en tout cas natangisaki mayi ya misu. Natangisaki mayi ya misu, mais ndenge eza mosala na biso, esengaka tozala makasi po mosala oyo tosalaka eza lokola mosala moko, eza lokola mosala ya basoda. Toza basoda penza na mosala oyo. Esengaka tango lisolo ya mawa eye, yo na tango wana ozosola na moto azopesa yo lisolo, yo kotia mawa te, mbala moko kota mbala moko na lisolo. Soki pe esengi na tango wana pe opesa conseil, opesi pe conseil. Mais lisolo eza ndenge nini? Sœur na biso abengi nga, alobi na nga ke aza mwasi ya mibale. Mobali na bango, mobali abalaki mwasi ya liboso, na mwasi ya liboso abalaki babota pe bana pe ebele, na ye baboti nde bana mibale. Sikoyo problème oyo ekwei wana na ndenge ezalaka, bazalaka pe bien na mobali na ye, mobali pe akipaka basi bango mibale pe malamu. En tout cas esalaki ngai esengo mingi ndenge amekaki koyebisa nga ke mobali mpenza akipaka bango mibale malamu, esalaki nga bien. En tout cas chapeau epai ya mobali epai ozali boye nde ntango oza na basi mibale ezosenga mema bango ndenge moko. Soko na likambo nini oyo esali pasi, sœur na biso alobi eloko oyo ye esali ye pasi eza ke mobali akendaki voyage, po bango mibale bambanda baza na ville moko. Siko mobali na bango akendaki voyage, kokenda akendaki voyage, sikoyo sœur oyo ya mwasi ya mibale akufelaki mwana. Ntango aye kokufela mwana, mobali sikoyo ayokaki sango yango epai akendaki na voyage, ti na ndenge pe ya kozonga ayo epesaki pe mwa bapasi, mwa bakamoka mike mike ezalelaki bongo. Sima nango nde awa pe kote basali makambo pe bakundi mwana, bon makambo pe elekaki pe malamu mingi. Ntango mobali akomaki, akomaki nano liboso na ndako ya mwasi ya liboso. Ntango akomi na ndako ya mwasi ya liboso, alali butu ya liboso, ya deuxième mpo akende esika matanga ezalaki epai mwana na ye, na epai ya mwasi na mibale, mpo mwana awutaki kokufa, awuti kokufela mwana tata yango. Sikoyo ntango alamuki na ntongo fale akende kuna, mwasi ya liboso ayebisi ye ke papa, tokende na nini oyo, na mama na nga akokisi mbula, anniversaire ya mama na nga. Sikoyo pasi nini esali mwasi oyo ya mibale? Alobi aweli kokende na anniversaire ya bokilo na ye, mais fala ye nano liboso epai mwana na ye akufeli, matanga ya mwana na ye, aya kotuna likambo nini etikali koleka na nsima, atokabola mawa, mais ye aweli nano kokende na anniversaire ya mama na ya bokilo na ye. Yango na sikoyo esali sœur na biso pasi makasi. Donc esali ye mpenza souci. Donc alobi mpenza ke alingi aboma na ye libala. Epeseli mpenza pasi, ememeli ye bango koswana. Ntango mobali awutaki na anniversaire lobi nango na pokwa, aleki kuna, alobi ke mama na ye ta kaka likambo ekweli biso, mwana natikaka ye malgré santé ezalaki bien te, mais epasi makasi. En tout cas mwasi ayambaki mobali na ye te, po ete bauta deya koyebisa, po bato pe bazali pe oyo pe, matoyi batalaka partout partout, oyo pe bato oyo, tobengaka bango basongisongi, mais bazalaka pe basongisongi te, heure moko pe basungaka biso. Sikoyo ntango mobali alobi, oh, mais nazotuna yo, mwana ngai akufi, likambo nini eleki na nsima? Mwasi apesa ye réponse moko te, mwasi abanda kaka kolela. Ntango abandi kolela, sikoyo mobali abengi sikoyo bandeko ya mwasi, abitala na ye, nauta na voyage, mwana na nga akufi, nazotuna ye, azopesa nga réponse te, azolela na kolela kaka. Bandeko ne bayebisi ye ke po avandaka pe na baleki ne awa na poto, bayebisi ye ke problème te, bon, bo tozoya, bo frère, Mama ntango baye bavandisi ye, balobi omoni likambo outi kosala, osali mpena likambo moko ya malamu mingi te. Yo moto okufeli mwana, toboyi te okutamaki na voyage, mais outi kokufela mwana, oyokaki sango ya mosika. Kozonga oyo ozongaki, toboyi te kokoya mpe kokoma na ndako ya mwasi na liboso, po ete yango wana ndako na yo oyo eyebani mpenza kuna, oyo mpe mwasi na yo ya mibale. Osalaki na yo mabe te, okomaki na ndako ya mwasi ya liboso, me na ntongo na yango okokaki mpe koya awa epai ebembe ezalaki, me yo oweleli kokende na anniversaire ya mama bokilo. Yango mpasi mwasi na yo aza nango. Bon, mibali kaka ndenge bazalaka, bazalaka mpe minoko makasi, amekaki mpe koloba mpe ndenge esengeli baloba, me en tout cas epeseli mpena mpasi, epeseli mpasi epai ya sere na biso oyo awuti kokufela mwana. Na miniti oyo makambo yango mpenza eza mpasi, azolobisa su mobali na ye te, donc aza lisusu mpenza bien te na ndako. Yango wana sere na biso azotuna conseil epai ya bato, eske aboma libala to afanda kaka na mobali ya bongo oyo mpenza azwi ye, donc apesi kutu ata vale. Donc toyebi te soki kombo nini tokoki kopesa yango na likambo oyo ye asali mpe nakufeli mwana, me awei nde kokende na anniversaire ya bokilo na ye ya mwasi na ye ya liboso. Esali mpasi. Yango wana bino bato bozolanda, bomeka kokomante na se wana, sere na biso asala nini. Eza histoire vraie, eza histoire vraie. Bino mo boyebi la reine ayaka kaka kobeta masolo na ye moko. So bolandi bavideo na ngai nyonso na tia wana, nabetaka kaka masolo na ngai moko. Oyo bapesi ngai lisolo eza histoire vraie. Yango wana bomeka kokomante, asala nini, aboma libala to avanda na libala wana. Mpo na ngai, mpo na kobakisa, nabandi bino bokokomante mosusu, me mpo na ngai nakopesa conseil epai ya mobali. Mobali, soki ondimi kobala basi mibale, eza mabe te mpe epekisami te kobala basi mibale. Okoki na yo kobala basi mibale soki omoni kosupporte bango mibale. Sikoyo na ka wana, papa ozalaki na voyage, okufeli mwana, kozonga na yo oyo ozongaki, olingaki okende na liboso siste na esika makambo oyo elekaki ya mwana na yo, ndenge akufelaki na enterrement, ndenge elekela, kotuna makambo nyonso wana, bokabola mawa na mama na mwana. Me yo oweleli oke na yo nanu makambo oyo ya anniversaire. Donc epeselaki mpenza ekotana mpenza. Papa, na kritike yo, osali mpenza malamu mingi te, osali mpenza mabe. Me mpo na ngai, na koboma libala te. Biso tozalaka awa mpo topesa baconseil. Bovanda, bosola lisusu bino mibale, boyeba nini oyo bino bokoki kosala. Mpo kobala basi mibale eza lokola osimbi mwana moko kote oyo, osimbi mwana kote oyo, bazotuna yo mwana oyo na mwana oyo, olingaka nani? Soki yo poni kaka mwana oyo, seke mosusu wana, bana nyonso yo moto obimisi bango, okolinga bango ndenge moko. Eza mpe ndenge moko na basi oyo na mibali oyo bozobala basi mibale, fo bolingaka bango nyonso ndenge moko. Yango na kaka mwa lisolo la reine Nzinga amemelaki biso. Bon, mpo na boye nasuki na nga wana. Bosabone, bosabone, bamama na nga, bapapa, bandeko, baleki na nga, bino nyonso nalingaka bino, ekosala nga bien. Merci. Yango kaka lisolo oyo nga namemelaki bino. Bayo.